Balingi te na Ferre Gola, balinga moto alobela Ferre te. Olinga Ferre atikala isolé parce que Ferre akima bachroniqueuse bafinga ye, bazo bazo balekaka te, bafinga ye padre, bacomplexe baye so bayelaka nde balala bango so esimbi te, ale bafingi. Okofinga mama makesi na mito, na ofinga bino na babetise na télévision, bobayenga na ofinga bino ya bamama na bino mpe swa bino ye kutu na bakompeta elongi te na yo yo mpe sinsa yo sano mosala no kuna okouta na Congo oyo boye na internet, olingi olanda kaka na nsima fula yo esimbi te. Biyo bena yo Cynthia ere oyo osala mosala na site na yo, soki nini yango oyobika bino babizaka na bato baso pardon ti yo oza na bolingo mo teke kobondelake bolingo na ngai ye yo bafia komi botula na bino na ngai ozwa bino fia komi azanga mobali azanga jo ese bali mibali balanda yo yo ndongo olanda mibali so faire asengo pardon take kiyo bino bobosaka na bato nini internet esala bino na micro to baneti abikala bolobaka na miso to bafrançais bolobaka to ndeni keba na miso oyenga na boye, keba mpena, keba pesa baparole na bino. Nando finga bino, je te dis hein, nando finga bino pena ke naofinga bino sans pudeur. Oza moto oka manike makabu ayokoka likwala makayabu sende saleté partout avaa na kiti aofinga Ferre Gola. Ken mpe nazofinga Ferre Gola, oleka kuna baanalyste ko bafe moto akosali bumune okama aze masengi bafanda bafinga Ferre Gola. Ferre Gola yango lipapa oyo to nani le botaka koma Ferre Gola bo esa bino nde na minoko na bino omoni eloko kosakanela to nani to na solete Ferre Gola na généraux mpona forme okutana oye na beauté ozwa oye na bitumba tout na complète soda zanga babenga soda makasi to soda makasi tobunda nde na maloba mpo bosangana ngai na lokola sabata Yesu bokoka na bino kaka ti. Bonjour, bonsoir na balandi nyonso ya LM Mutombo TV pe na balandi nyonso ya Sarah Tola TV. La vôtre, je suis Sarah Tola, votre animatrice des émissions en ligne. Et lelo ka nde tosaka ba analyse na biso na oyambela bino ye tokomobenga la star ya internet. Généraux. Hein, le padre apesi généraux. Ah, donc babi ye bakobenge les généraux de papa Hervé Ferre Gola. Tokoyambela bongo bino Fivette oyo mwasi mbinga, la diva FM, mwasi mosukisi, mwasi mokonzi, bapete nyonso tu bapesi ka ye. En tout cas nakozala ingrate te ya kopesa mbote na bato oyo basoutenaka ngai lokola ba Junior Mwamba, napesi yo bambote place ozali. Namoni bongo nene ya kelokelo, napesi mpe mbote na vie na ngai champion Wadol, napesi yo bambote place ozali, Amelia Moyeba Motema, Orlando Domingos. Et pourquoi pas à toi aussi, oncle Oscar Leta na Mushinda, maman Michelina Azuka, le président Charles Tambwe, Jenny Beta l'industriel, moi aussi à Pembe, héritier Kiaba Motema ya chérie, oh je te salue. Na profité déjà, caméraman na biso Toms, Sorako fungola déjà caméra na ye. J'ai dit déjà bonjour, bonsoir, Fivette FM, la générale. Bonjour Sarah Tola Babike. Baabonné tout ya MTV Motombo. LMTV. LMTV Motombo. Babozala pena awa kwa boya pena video ya mikolo mama mama Bucha aza bakoto. Donc te Sarah Tola yambanga par rapport ke po tosala émission moko nde ezala talaka bana ba Ferre Gola. Ba question eza yo, ba réponse eza ya ngai. Mais la diva, bato bakoma omona mpe mikolo babe ozoleka mpe na LMTV Mutombo. Se kosigne mwa partenariat moko na bango to nde? Naza na ye, naza na ye, naza na mama Ele Mutombo. Donc nasali mo boss Mamadou Aricho, babike double boss Mamadou Aricho. Je te sali, naza vraiment mikolo awa. Lelo bato balingi yo ozala na bango, osala na bango mosala. Oyebi ke na site naosala te, so eza succès ezaka par rapport ke succès, mais tozotravaille na ye mpe. Donc naa na ye lelo moto asengi yo déjà. Ke bozala ensemble, faut bozala ensemble. Donc naza awa, mais elobi te ke naboyi bato nyonso. Oyo aza na besoin na ngai, abengi nga, totourne émission. Donc mais bajournaliste oyo basalaka mosala ya bien, c'est pas journaliste nyonso te. Kende oyo oyambanga mpona oboya bajournaliste mosusu ene baquestion te to cordon même baquestion opose baquestion te, basalaka bango makambo kasi no bango omona mpona nde tovanda na baplateau ya mosusu apesa question instruction motema obomisa kanda lere ovanda na nsima makambo ekomeli ngai ya nde okumbaka ngisi ya ngai na eloko omona eyebeli essence te makanda liboso natie ale ebalukeli ngai natie ça. En tout cas, merci beaucoup, Fivette. Balobi bakobenga o général mikolo oyo, général ya le padre. Mpo ani bapesi yo bampete wana nyonso? Mais oui, na généraux nabundi bitumba mpe nakonde toujours kobunda na mutu moko nasala elo mo bato basatana nango même pas, bato basatana nango te. Oyebiki ebele baseka ngai tola na ebandi sia mamba aloba nango le padre ayebi ye te, Ferre ayebi ye te, Ferre moko lokola moto liboma ta fille oyo mosusu baofinga na ndenge na bango lokuta. Ata moto ngo apesa limero Ferre, Ferre atikala oyebi te, Ferre atikala omoni te. Comprendre? Tant que naka naza mwana elembo na mwana elaka, basimbaka na bango nga te. Ngo akobundisa nga na façon nyonso, elembo na nga ebeta. Osanti ke nga asenga Nzambe, esanga ngo Nzambe pesaka retour na ngambo wana, yosalaka confusion oyo bayebaki ozali pouvoir nyonso. Nzambe aza yango mokili eleki pouvoir tout ya mokili, donc aza likolo makambo nyonso na se ya mokili oyo. Veut dire ke na mwana Nzambe yango makambo la mama aposte akomi oyo euti na monoko ya boss nanga Ferre Gola, que tu salues mon boss, maman Makisi, maman chérie que je l'aime trop. Fanta Fofana, Fanta Fofana, lettre F. Petit na Regina Pembele, moi c'est Ninga, moi c'est taille. Donc, veut dire que mambo eza très kitoko, ya bishibida, veut dire que mboka. Donc so eza na bato baotala biso, bato baretenir Fivette. En tout cas, Fivette la Diva FM ya Mbinga aza mpenza soldate ya papa Hervé. Et puis soldate yango nini bapesi yo na nkombo ya général? Donc yo généraux osangisi bagénéral nyonso. Généraux eza na mama na bakulu, généraux eleki généraux soki nasali makambo oyo. Epate yebisa biso mpe na baeffort nini osali ti baya olati so batitre ebele bongo na papa Hervé. Je dis que obiki papa papa akomaki lokola isolé Sara, mon boss akomi lokola isolé, motu nyonso contre. Imagine toi mti oza temps ya Ferre Gola, eza su temps ya malili te. Bosika naganga no mpona nini naganga sikoyo? Eza su temps ya malili te. Namona esalama te na 4 semaines, 4 semaines. 4 semaines. 1 million de vues etikala osalama te na masolo makambo tokosa te oyo bino bozoboya yango. Nzambe alobi yango 4 semaines no bolobi te, no bozwi maboma te, no bofingi te, nani bosali baanalyse te. Oyo eza premier soin. Omoni ozwi devant kolanda, bolandaka bongo. Siko tour oyo le padre atelemi. Mais balobaki le padre asalaki acoustique ya studio. Mais eza home acoustique, bayebi yango te, ba bazoba. Seke makambo ya sika bango baoyeba yango nano te. Zengi ba bazoba, ba bafo bamisi. Mpe bakomi yango bien, home acoustique. Sango bokopie mayele wana po moto ya liboso asalango esalama te. Home acoustique, bango tu nde baza wana bazobana nango wana basafe musique. Soki atangisa bango musique, baa bavrai batente, bavrai bayuma, bacomplexe. Comment se fait moto abeti home acoustique? Bango tu ezala na kabose o soki nani o soki boyebisanga non bakusi na bino ebeta tomona ya motu na bino boadoraka namona bozwa badevoir te. Mais namoni bamusicien ebele baposte acoustique aka bose bafélicité. Wana ba bajaloux. Kabose abeti acoustique 45 minutes, donc soki kabose ayembi te, oyo tosala eza bavocal. So ozwi temps ya mingi, donc so tobi bavocal soki te ba 8 minutes koyemba moke mabangi ebele. Est ce que aza moto ya nzala? Ferre Gola abeti home acoustique na kati ya ndako na ye. Kabose abeti yango wapi? Oyo eza boîte, oyo eza nini? Bamingi wana esala bokokoma te. Kabose omoni oyo oza ne kuna oyo libumu nde navanda bakenda mpa na ye wana na koma moto yango libumu nde na nani Vasco Mabiala aotiaka na erreur. Vasco na baza eloko te. Yo bule nde Vasco ti pembeni na Ferre Gola, aye pembeni obuleke Vasco nde bayeli mamba Ferre Gola. Kaka bosa bandi musique na 90, Ferre Gola na 95, 5 ans après nde Ferre bandi musique. Comprendre? Ka bosalaka Ferre musique te, ka bosemba lokwa Ferre te. Ata mati ndenge nini, ayemba lokwa sheta te. Bango tu nde baza wana na génération na bango, moto aki Ferre na oyemba te. Ferre azwa mingonga bato nyonso. Kabose aza vrai tintin. Ferre abeti home acoustique, Kabose abeti nini? Kabose abeti nini? Mabanga na mabanga, ayembi nini? Asali nde bavocal, ayembi te. Mais Ferre ayembi banzembo nde mibimba. Aza posé, aza agité te. Kabose tala concurrence na Ferre Gola esimba te. Manda chante pas les kaka. Ah, manda a tintin. Yo atikeli bana oke. Po lutumba ero na tumba bela na ko azolela atikeli manda orchestre na nga po wani. Ba bombe pa lutumba masolo. Papa lutumba asema bela osepela te. Neti manda aza jaloux depuis kala vrai jaloux manda. Alors ba bele mazelo te musique manda sana na Congo. Ibrahim c'est leka ebetaka même pas. Tony Selina oyembi Selina mo mpesi réponse ya Selina. Bose comparer na Ferre Gola. Ferre Gola na concurrence na monde ya musique na bino. Boyebi ke Ferre aza mwana oyo Nzambe esa pona abotama musicien. Aforce ati. Oh, bon, ebi kaka sanda abenga Ferre aza hypocrite la nature na Ferre alobaka te. Eloko nga asala assemblée te. Oyebi nga aza koloba te yo masa na nga kala oyebi. Nga na ntina ngai aloba te me na moto akuma ya makofi tokobetana mais lelo so navanda nyambo nakoma oloba me parce que eza mosala mpo natalike ngai mpe nauta na monde ya musique naza moto ya liboma ya blague te pokosala te na nzela okomisa nga o yo telema oloba nini mpo na nana ya soki kute na molai kute na nini kute nini na papa tobuna bitokake makili etanga lokola banyama donc naza sir na sir mpe na prête mais tobunda nde na musique na mosala makofi eloko te mpo so makofi na miso na mwasi mpe na sportif nakobunda na nga me mpo na nerf na nga moyaki bo mwasi na nga nafinga bino kaka na maloba donc mosala na bino fo leka ya Ferre nde natiki oyo sikoyo eza temps ya Ferre, ya temps ya le padre. Ata bosali nyonso tu bosali bokoma te, c'est Ferre Gola na minute oyo omoni te mena apesi mako eza 2020. Mais so otali bien mpe bato baosala baanalyse bazoloba ke non, soki lelo oyo bacomparaka Ferre to balobaka Fally Ipupa aleki Ferre mpo Ferre avoyageaka te, asalaka akendaka kobeta libanda trop te, asalaka baproduction libanda yo te. Mwana na oteke moto asala production yango mpo amona avoyage aforce bakuti bamuti ye moko ali bamoni kaka akendaka. Sara, tala, omosi mobali ozalaka ne apesaka mboyebi nde ezalaka elengi. Mais so oza mobali moyo nde osalela ye, otiaka monoko asalela nga me motema oyebi mais yebi ke moto osalelaka ye, oyebi ke yo moko nde okipaechoke yo moko kela culpabilité moko bonanga nango oloba kaka na monoko e asalela no mpenga te neti bato wana otanga makombo. Ferre Gola asala mosala oyo epesi mbongo ebotela asala sentiment te. Ferre Gola concurrent na ye te. Pourquoi olinga concurrent na makasi? Moto ye na kasi na bino na quartier te babandela masolo oyo oyemba mpo yayemba otika opesaka bato bapouvoir. Ferre Gola calcula motu te okomba te na miniti abeti bino homme acoustique oyo bino bovision nango même pas bosatana nango même pas, mais Ferre Gola abeti yango. Mais kotala lelo mpe bamusicien nyonso na bajournaliste nyonso bakomi kaka na ngambo moko. Mpo ya nini bamusicien na bajournaliste nyonso bakomi kaka na ngambo moko, bazaka bango tu baaka contre Kaka Papa Hervé? Complexe te, obetaka complexe bomaka yana baninga mosusu. Lelo azalaki eloko te, ozakokumisa te. Lelo obengaka nyonso mwa voiture okema Dubai komi camarade na ngai me baba masta te. Lelo azali nango te, ozakobenge camarade te parce que moni akomi Dubai, akomi mwa Chine, mwa mobala Akomi akomi wana bango master camarade na na ngai me lelo tokola na anoleka ye. okeyela nso bafingaka ye. Ezalisa bango complexe de fierté, ba bavrai bacomplexe, bavrai batoro bafo bayuma. Ferre alukaka bato te, Ferre dabisa bato mbongo. Nga Ferre nasalaka Ferre mosala ya mbongo te, nasalaka na propre volonté. Nalingaka Ferre Gola, na fan ya Ferre Gola. Gola, So meke navandi boye, nase décide alobela Ferre Gola, c'est pas facile. Ekoleka mpe boye mais mpo nini ekangi seke elaka eza mpe pa Ferre Gola bitumba. Nga namona na vie na nga tout le monde alingaka nga te. Yango mpo Ata omona ngo bato pa nga Ferre. azalaka na bango mpe Babia tolia kaka, tomelaka mabe eza kaka kaka. bango babalukela nga bafingaka nga mais otuna fete asali yo nini? Eloko te. Oyo alongo apesi eza te. Mais bayini kaka etola ebundisaka bato bongo nde Ferre aza wana. Amutu totiana te bato bakana kisi no te. Amwana dasa botama aza na elaka aforce nature te. Ye motu aforce nature, ye motu nde avandi bongo aforcaka ndenge ya nature alingaka bisalaka danger. Donc neti na miso nesa bino ntongo midi mpo keke Ferre Gola aza concurrent te, aza na concurrent te. Ferre Gola aza se Ferre Gola. Yo beta miziki na yo, yo babeta ya ye. Bosentir homme acoustique na 4 semaines esalama te, tomona te 1 million de vie na 4 semaines. Na 4 semaines esalama te. Bobulaka osala 100 vie, 200 vie mpo bofinga. Te, mais touti otala mpe na baorchestre mosusu bafete 10 millions de vie après 4 ans, 4 ans après. Eh, Oyebisanga bofetela yango. Eh, N'importe 4 ans, quoi, 4 ans. Donc. Da mwana botami atambola. Te, mais félicitations à Papa Hervé. Et moi, na commission na 5e, 6e Eh. primaire. En tout cas, félicitations à Papa Hervé pour na homme acoustique. On a banda oyebisa bato à chaque fois qu'ils a devoir. Apesi devoir bana bameka komekola. Balanda, ye. oui, ya professeur. Bakoma mpe kaka te parce que ye abengi yango homme acoustique. Acoustique. Asali yango chez ye. Eh, sentir ndako e bandako baleader na bango ezala tomonaka te. Baleader ya bino bato bolobaka boganga vavava bandako na bino bobimaka wapi, bozalaka wapi? Comprendre? Botikela nga moboti Ferre Gola aza garçon de problème te. Mwana nda mivandisa ya kimia, eza nature na ye. Alors aza moto alobaloba te, bolobaloba mingi na mingi. Nayebisi no, naza kaka ofingi Ferre Gola, ata naliaka na yo, ata tosekaka, obenganga ndoki, otunanga mpena oyo ezaka ezanga. Siko Fivete, tokende mpe epai, tozonga epai Fivete. Ferre asali yo nini oyo ekomi ke ata oliaka na moto? Eza bakanda oyo papa Herve amoni mpasi na mafinga. Oza moto oka manike makayabu, ayokoka likwala makayabu sende saleté partout. Avaa na kiti, afinga Ferre Gola. Ken mpe azofinga Ferre Gola. Oyo kuna baanalyste ko bafinga moto akosali bumune oyo aza masengi, bafanda bafinga Ferre Gola. Ferre Gola yango lipapa oyo to nani ye bota akoma Ferre Gola bo esa bino nde na minoko na bino. Omoni eloko kosakanela to nani to na solete Ferre Gola na généraux mpona forme okutana oye na beauté, ozwa oye na bitumba tout na complète. Soda azaka, babenga soda makasi to soda makasi. Tobunda nde na maloba mpo bosangana nga na lokola sabata Yesu. Bokoka na bino kaka ti nabotaka maloba, nazwa inspiration elanga tous les jours na motu ya ofinga bato te, me ya koexpliquer moto acomprendre. Tala, nzambe atia don kati na nga ya oloba. Sikoyo esako ndeni so ovandi mpenza boye, Fivete, ovandi, omoni ke bajournaliste moko boye to bato moko boye basala émission contre yo, baofinga yango? Namoni yango eza jaloux. Bofinga lelo, lobi lobi okuna bosila na bino, ekoma monotonique. Me ngai nanga na boulot yaka ofinga bato, miso emona siko nalobaka ye boyebisanga no la bakofinga bato na TV, bofinga bato n'importe quoi, n'importe comment. Po esala neti ni bato bofinga mpo neti basala ni babongisanga to balongolanga. Kolela yo ofinga nga, batali yo moto ofinga ngai na télévision, oza fulu, oza salité. Donc moto oyo ozofinga ba niveau moko te, kaka bato ozoyebisa makambo na te, batali ozoloba wana, bafinga wana ozoba la bato mama, ata miso emona te. Maboni boye ko omoni ke ofingami na moto afanda nanga, ata bina afanda fete, me mama okosi. Est ce que ozokosa mama? Bapesa bacontinue na basite na bango, bosala 10 émission, 20 émission, alinga leka leka leka, ata etalama te. Nakomplete nombre émission, nasala nini? Nazwa salaire mpo nga ti napoza nyama. Tala mbongo elukaka nga mosala nde yango wana. Mais makambo touti otala mikolo na internet, je crois na chaîne ya concert na ngai, Odile Manzaka, tomoni oyaki na bitumba. Kotuna mambo wana. Te, kobeta. Na mito naza généraux ya Ferre Gola, kosakana na bamanzanza te. Lobela mambo ya Ferre Gola, tokonda homme acoustique 4 semaines. Donc mikolo so oyambi Fivete, kotuna makambo mosusu te. Nga na TV na oya yanga te. Simbaka Ferre. Yo simbaka Ferre nde na oya. Kai bayebi point faible. Ata oza eloko te, yo simbaka Ferre. Donc ata moto ana eloko te, asimbaka Ferre. Koma monotonie, fingaka banduta na monene tioko se fingama trop. Déjà simbaka. Comprendre? Ndako mokie ese fingama trop, ekoma monotonie. Yo simbaka shetani, bato tu balinga bafinga, batia bango kombo na bayeba. Oyo etala nde nani yango ero nano fulaka bato boko mona bato basilangi balamuka ero tolabisa bemba bebe kale mpo na kombo na nga motu tulaka mpo noke Fivete e yolanda bango mpo ani bamo baloka ba maboma. Comprendre? Ngai yebi kenga bana nayokana nanga te, mpe alemba kofinga te. Soki nanga na ofinga na ofinga mpe ya solo, mama lokuta te, olela mpo okima. Mais tant que bato bapekisa ngai, noyoka na vandi kimia. Papa Trésor, noyoka na vandi kimia, noloba te. Yo ozongisanga général et padre ero no répondre yo wana besoin napesa makambo na succès. Eza mpasi, bakabola yango te, kosala blague te. Na comprendre yango siko. So ofingi ngai, elongolanga Fivete Mayamba te, elongolanga madame Gucci le padre te, elongolanga combattant ya Ferre Gola te. Nazaka généraux ya Ferre Gola. C'est pas facile, hein. Ero bino mpe bisika bosonisa, bofinga nga, boluka bokesa na bino. Bapia bino mpe. Batitre wana ero le padre yo moye nango eteka ndi omoi nango munzanzamba yarika mboma kuna masina. Eza Ferre Gola nde naosala pa na ye oyo aconfirme nga na ke madame mosali ya patron Ferre Gola le padre, musicien moko te aleki ye na génération na bango, alikolo na bino tout. Amonge sui atindi mpe mokanda na ye oleka to tindi bolobeli ne pa oleka mpa na kiti arépondre nanga, acontredit ke eza bongo te mpo na Ferre bapela misisa. Merci beaucoup, Fivette Mayamba. Touta otala bongo papa Hervé asalaki challenge na baanimateur na ye nyonso. Nayebi te initiative to idée wana papa Hervé asalaki, yo ozwaki yango ndeni? Eza c'est bon, eza c'est bien. Mosala ebandi ti après baconfinement, tondo kota barep, mamutu toleka, tomona mamutu ezoleka. Donc ta ya papa Hervé Gola déjà yango oyo masolo makambo ebandi, veut dire ke botikaki moto alala na ye, bolingi bosimbe na mokila na travailler, hein? Ah. Ocomprendre? Donc c'est ça. Donc eza initiative moko ya bien par rapport ke bato totala batalent ya bato mosala, mpona miniti oyo mosala nde bon. Retour akunzaka parle na ye déjà, généraux, donc général etumba po datinga na titre moko yo bongo. Ok, bongo kato titre moko. En tout cas, merci beaucoup, Fivette. Tozalaki mpe bongo na Fivette. Je crois tokóma okóma na suka ya émission na biso. Napesi su mbote, babi mikolo oyo Junior Mwamba nde makambo, Junior Mwamba nde makambo, nene ya Junior Mwamba nde makambo mingi. Oloba eza te, Fivette. Bato baolanda yo, message nini okopesa bango, bafani na yo, bagaulois, bagauloise, bafani na papa Hervé? Message nini ya malamu, ya important yo koyebisa bango? Donc bosoutenir nga so na baprière ya mosusu, akoki bino na bomoto te, akoluka mpe na bandenge moko boye. J'espère yanga ko basimba na bato songo bomanga, soki osanga mabe, sala na Nzambe. Nzambe. Ko moki so osali ye mabe, ezwi ye après, osiminga po ye mutala liboso na nga na baange nde tutu nga na na katikati, naza bien protégé na makili ya tata. Nde tokosimba te, tobeta nde miziki, tosala nde mosala emonana, totika nde basentiment. Ezoke bafana le padre tout, bagaulois tout na bagauloise tout, bana G4 News mobimba, bafani to ya papa Hervé Gola de partout boza, nayebi ke boza ya kosepela. Botunaki moment oyo ekóma mokolo nini, yango oyo déjà moment ezongi. Bozongela Hervé Gola na bino, botelema, botelemisa leader na bino, botelemisa artiste na bino, botia su maboko, bosoutenir yo à 100. Donc bosoutenir, tokende nango sikoyo. Donc boyebi ke Ferre Gola aza meilleur chanteur, aza artiste oyo apesaka to chair de poule, apesa ya pamba te, chair de poule apesa ya pamba te. Donc aza to azoyemba na ye mwa mwa mwasi mposo okota na télévision, mposo okanga ye, yamba ye. Donc leader abongo na mona te, leader mo charisme te, bisalasala te, orgueil te. Bondima na bino, azalaka na orgueil te, ape hypocrite ya façon d'être na ye, abotama bongo. Mama Marie Makese, maman chérie, mama mabondeli, mama abuka mabolongo mpona mwana. Mama tan ekoki koyela so tongo mpona mwana azofingama te. Kofingama moto eza élévation, eyaka bongo. Veut dire que élévation yango oyo mambo ebandi sikoyo. Boyemba nde na Ferre Gola, botika biso te, boyemba nde miziki, bobare biso te, botia nde bavoix na bino nde tosanti ke musicien azoyemba. Oh, esakana kobota na Ferre Gola. Jésus de nuance, Nzambe ya loyembo, yo mbuya ya tufort ya pekisaka mwa liboma wana kunako. Oh, omona ere oyo tobandi nde sikoyo mosala Ferre Gola sikoyo na miniti oyo sikoyo afutu muki. Jésus, taka Jésus moto ayambo azwa mongonga Carlito ya Pepe Kale Debaba, mingongo nyonso azwaka. Toyebisaka moto bongo aza ndeni. Mamari obota mwana ndeni, mamari esengo kobota mwana boye. Imagine te, azolia mbongo, mamari aza posé, mama azadike mwana nga star asalika nga mama Makesi nazala mama Makesi. So omoni ye boye, ondima teke moto abota Ferre Gola, ondima teke abota Orly Gola, Chéri Gola, Gi Gola, Denis Gola, teke abota bana na nyonso tu. Mais koleka kaka nga mpe nalingaka mpenza baémission ya polémique te, mais touta komona fille moko ya journaliste afingi mama Ferre Gola. Neti nga personnellement, esalaki nga mpasi. Bref, elakisaka baéducation place toutaka. Mpo nga, quel que soit problème na nango na mutu to na musicien to na journaliste, nakofinga mama na ye te. Nabi ye Magali Kongolo, Magali Kongolo, omoni yo mikolo naoyela yo mo mikolo naoyelo, mpo nga na engagé se Ferre Gola, naza vraiment engagé se Ferre Gola ane na bo naobetela yango tolo, naobetela yango to parce que naza engagé se Ferre Gola le padre. Ocomprendre? Naosala mosala na satisfait te, mpo bamona nga ke naosala te, naosala mosala oyo ke le padre apesi nzela. Fivette Mayamba, madame Guti, le padre sala yo mpe avant ofinga mama Marie Makese, mpo oza pena autorisation ya patron na yo oyo atindi ozokota mpona loyenge te, mpo osimba touche. Donc sala mosala oyo baengage yo, ozela yango cweke bafani na bino bafutela yango, ata mbongo bakokabi ota 200 esala bien. Toza sentiment mpo olukaka kombo na tete ya dose na yo. Olaka ofinga mama Marie Makese, mama olala pongi kitoko, aluka te mwana moko ataleka te mpona ofinga bato basala succès. Non, avandaka, azelaka nde bana na ye oyo deja aboti bambuma na ye. Yango wana mokili ezalaka nde bongo. Laka ofinga mama mokolo kaka mama Marie Makese, dimanche ke mama no mpo baofinga ye, oboseke vie oyo la mosusu okota age mama akomi nango. Ete yo oyebi soki okoma na age wana, kolela ya mama wana ete yakimi likolo na po aza ni artiste. Ya yo no mama no aza aza wapi? Aza ni artiste. Asala eloko moko te, ayembaka te, abota nde musicien Ferre Gola. C'est ça. Elobi te ke obi nakoma remarquer eloko motu to afinga mama Makese, akofinga mama Makese na mito na ofinga bino na babêtises na télévision, bobayenga na ofinga pene ya bamama na bino mpe swa bino. Nalobi yango déjà, bosimba Ferre Gola, mpo soki Ferre Gola osimbi nga, Ferre Gola aza artiste, oui, bokofinga mpo na critique, c'est normal, mais edéborde te mpo aza biloko te. Mais mama wana aza musicien te, ayembaka te, asala eloko te, mpe atindaka te ke Ferre asala mosu. Eza don na ye, motu bapesa mwana ye nde aboti mwana ye, ocomprendre? Soki mo eloko aloba te, mpe te yaya, sata e conseil, toluka te ata baverset biblique okoti ba mosusu na nzela Nzambe. Te, ata kolamba. Ata kolamba-lamba na yo, kosuccès ta force te. Soki obika succès, ozwa yango te, ozwa te. Ata olobi ke ata osali nini, otieli mutaka, soki obiki edenda edenda. Nga aloba ngo na église ke mo mosala na yo, nga luka Nzambe. Bitumba oyo namoni nyonso eza bitumba oyo Nzambe alingaki koba mpona efongolanga banzela mosusu mpe tombolanga bato bacomprendre. Yo buleke na obundisa ye mpo alongwa, nga afundanga mpa lepasa, baolela babanga na tubeki balelete, bafundenga te. Babundisaka mwana oyo aza na eloko ya Nzambe te. Moto mosusu asala eloko mo te, mai toile nyonso etufe kapa, bayinyoka pamba, alingi to asala yo nini te, afingaki yo nini, nati eloko mpo moni ya malonga te. Bitumba ya libanda ya makambo na so ekota ntina internet mpo na fundanga ti pa patron na nga. Mpo nini balingi te na Ferre Gola? Balinga moto alobela Ferre te, olinga Ferre atikala isolé parce que Ferre akima bachroniqueuse, bafinga ye, bazo balekaka te, bafinga ye padre, bacomplexe bayelaka nde balala bango. So esimbi te, ale bafingi. Touta mpe kotala concert na biso mosusu, abi Ferre Gola faut azala reconnaissant, faut asenga ye. Ye kundela bakompeta elongi te na yo, yo bisinisa yo sano mosala no kuna outa na Congo oyo boye internet, olingi olanda kaka na nsima fula yo, esimbi te. Yo yo Cynthia, ere oyo osala mosala na site na yo, soki nini yango oyobika bino babizaka na bato baso pardon ti yo oza na bolingo mo te, ekobondelake bolingo na ngai ye yo bafia komi botula na bino na ngai ozwa bino fia komi azanga mobali, azanga jo ese bali mibali balanda yo, yo ndongo olanda mibali. So Ferre asengo pardon take ki yo bino bobosaka na bato nini? Internet esala bino na micro to baneti abikila, bolobaka na miso to bafrançais bolobaka to ndeni. Keba na miso oyenga na boye, keba mpena, keba. Asengo pardon, yo nde esenga mibali nyonso te babimaka na wana pardon, parce que bayepa na mpe mbongo mosala ozozwa eti awa. Ferre asengo pardon na nzela ya basa Ferre, na parcours ya basa Ferre, yo oleka te. Nini asala bino bo TV oleka Kongo, babwaka mwasi na talent na nini yango, esala bino bilobaloba. Chipangola sala bino bilobaloba, toloba oboni boye boni otokomona kimia te, tokomona azo kimia te. Ferre asengo pardon, quelle audace! Star, et puis star ya mboka na biso ya monene ndenge wana asenga journaliste pardon. Bapesa baparole na bino, nando finga bino, je te dis hein, nando finga bino peneke, na ofinga bino sans pudeur, mais bêtise te. Nakoexpliquer yo kaka bafrançais nde forme na bino. Okende nano batv, bozalaki kuna po bakima tv, okima te, mosala nosala baifasike, okende. Balandaka Karine Mokonzi. Bolandi sikoyo internet, bopotaka tu bozoba na internet. Yo moke le porte combien kose méfie na bajournaliste likoya bata modelo awa bino to lokola boyaka pembeni. Bosalaka mambo. Eza modèle ya motu te. So eloko esimbi te, kende sala na ndenge eloko bake. Ferre asengo pardon tant que qui omoi biloko yango. Merci beaucoup, la soldate de papa Hervé, baobenga ye généraux Fivette. Tokomi na suka émission na biso. Nayebi te soko eza na bambote, bato oko remercier, oko opesa mbote no na banani. Oyo napesi bato nyonso mbote balandanga, bavideo bato baza partout, LM Mutombo, video kea na boso, Mamadou Arisho na maman chérie Jeanne Ndoki na nini na vango babi mwasi Nzambe mwasi ta video kea bato bolinga je mas nanga samba kampa video ke nyonso bolinga madame Duchi, bozala toujours branché, scotché awa. Donc boya mpena bosabone, boya mpo mikolo naza banyonso tu bolingi boyoka, botala nyonso, boya vraiment awa bomonanga madame Gucci naza mpona olanda rt mabanga. Mais na kati oyo bamabanga no te, moi je te félicite hein. Nga afélicitaka yo parce que nga na encourageaka basi oyo aboti mwana moko te, oyo aboti bana mibale, misato, 4, tout ça là, ainsi de suite. Omona ke mwasi abimisi ta mosusu mopepe déjà mpo mwana moko te. Ah oui? Bota bana mibale, misato, ose résister na ndima yo. Mais komona mutu mwana mwasi lokola yo boye, obimisi na yo baekelamu na yo na mokili, bazokola mpe, oui, et oza toujours en forme, oza kose maintenir. En tout cas, félicitations. Nga félicitaka basi ya bongo. Ozaka en forme, donc ozaka ya kolenda, ozobunda na bamineur, ozobunda na bato babota te, ozobunda na bato nyonso. En tout cas, félicitation na yo, Fivette. Continue basalutation na yo. Ouais, vraiment, bambote ebele na bino. Ya Fanta Fofana, sali Bichushibida, ya C Milan, badansi to base respectaka. Mila japonaise, je te sali. Ya Kadisho Kita. Bobibisia. Na nde nani Pachanga, bijou na pata. Gisèle ya Mamoto. Manda, oui, ya Capuccino de Bogar, mère à palais. Ebongo bibisia. Une d'énergie, mama na Chilo Shekina na merveille quoi, veut dire que babi bango. Ya bibisia. Mutabia de guerre, bambote ebele. Dino Solomo, badasi to bolibanda na mboka oyo base respectaka. Nani natanga bakombo na bango oyo omonaka bango na babêtises, totangela na kombo wana ngulu. Donc nini na vangu te, tosali ma copine lela bino ya fort, Sandra Lina Babote, beauté jamais sila. Donc nalela bino ya fort, peut-être bino ye yo. Opesi Jael mbote te. Mama Gaga depuis Afrique du Sud, kami tozongela da makambo nene ya kelokelo. Donc ye mikolo aye mabe. Na nene alingi komona motu te, donc ye akomi kaka. TV na ye wana, gâteau ya Kek TV wana, donc toboyi. Donc na ye keke yango toliaka te, ezalaka keke. Toms Nzaki Mwena, Toms Nzaki Mwena, na regrettaka fort mpo Kamon Lopez akende. Donc vrai caméraman, donc puis à son âme, ma grande sœur chérie Kamon Lopez, ya nalela kaka ti lelo, namona yango lokola ndoto, nandimaka te. Bato tu bolinganga, nalela bino fa. Petit na ngai Pembele, Regina Pembele, donc mwasa pembe, les filles qui se respectent, baloba bongo na français. La fille qui se respecte. La fille qui se respecte, baloba bongo. Nga atanga mingi te, nazali danseuse, naloba natangisa bana nga batanga. Batanga makasi, ezalaka bongo. Ya natanga ya gafe anoela sudi epi kolingaka nga, petit frère propre de Pungi, mama chérie Belinda Pungi, à mon fils Kevin Los, premier fils à mama Fivette akita no regarde de le kilo sonne yango wana libango. Mon boss Olivier Litanda, veut dire que babi yaya ya moto Olivier Litanda, ba gros bisous na yo, trop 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 trop. En tout cas, un grand merci à toi derrière la caméra, Tom Napesio Bambote. Un grand merci na bato nyonso qui bozwi occasion ya kolanda émission oyo. Pourquoi pas un grand merci à toi, mon mari Diego Milito, mon conseiller privé. Un grand merci à David Omenga et Tomonani à la prochaine émission. Au revoir, ciao.